Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des bars. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Chamba, papa des bars. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme. 100 $ ebeba. Ebeba nini? Basoi te. Te, basoi te, papa. Wani 200 $. 200 $, baya kotala bokilo maboko pamba te. Biso oza bangala, papa, to bangala. Nga aza mongala, nabotama mobali, nakufa mobali. So nalingi natika te. Oyoka baba, un gagnant ne lâche jamais. Ngai eyenga boteteli konga ndobo eza MB 09 39 90 69 S. Donc eza mpona taille, esuki na taille nanga S. Oyo mpe ezaka MB 09 93 90 71, toujours S. Donc naluka mpe ba 100 $ oyo eza na taille nanga mpo ocomprendre mpe yake non. Oh, papa kolotela bino. Non, ye aza, ah, toza batrait yango mbongo elingaka. Na monoko nani te, batrait ezali ko. Merci papa, apesangaka chance. Oyo no bien, mais monene nde namona neti oza moto bagrèce. Te papa, namuta bagrèce te, namuta bagrèce te. Na famille mino nde bosalaka pomade canfrin? Non papa, eza bobongo te papa, nga. Na nga naboyaka yo te, nga problème nanga ezali omoni. Papa, naosala boye, nasala na chantier ere momo, naki osala baaide boye, naki osala boye. Papa, namema vie na nga lokola mwana soso nde omona mpena soso atamboli, atamboli, ate atie boye, tata te, mama te, nga moko, nga moko. Tiomona, tiomona badesa, tata te, mama te, nga moko. Tata nini akozinga mwana? Mbongo c'est bon, mais yo moko mpe papa. Ondiki ozosepelaka na osepelaka nga kaka te, naosala tuna. Change biloko oyo mpe omoni mbongo otikali nango wana, change eloko oyo. Polo c'est bon, oye na polo na redingote. Non, eza couleur, nasala ngalinga moto bacouleur. Gaston Tienda mpe aza monene lokola yo te, mokolanda boye enfilage ezali c'est bon. Erik Kindambu na Ive Kindambu, bango mibale komona baneti na bango wana baza mwindu, mais basoigne mwindu na bango. Otika wana même atoke nani, Bob Dos Santos, mobali ya mandefu kuna na Londres, na Tottenham, omona mwindu, mandefu, c'est bon, swag. Ah, mboka batichi mofuta te ah, Londres. Banani badiezo na London. Ah, diezo ya London, yaza na Paris, mobali ya Dalida. Ça va papa, nga nakei vraiment. Pesanga ka chance. Nazwa dada, nabala ye, nabongisa ye. Te tokoma na mabala te, hein? Yo mpe bunda nanu. Hein? Bunda nanu, ochange ata. Soki problème eza. Osalisa manzaka na nini? Manzaka osesa na nini? So bamibali papa, manzaka tolingaa te. Mais dada azangaka mbongo manzaka te. Chaque semaine asalaka manzaka, parfum, mafuta, tout. Nga na kozala na nga, oyoka nga to mosu solo, boyoka nga sola mobali. C'est comme ça ya mobali, mobali nde wana. Biso tosalela nde basi, tosalela basi. Mais papa, conseil gratuit, hein? Koleka, bon, c'est bon. Merci beaucoup papa. En tout cas nasepeli na yo makasi, nasepeli. Mais kopanza sango nanu te ke bokilo kobenga na bongo te baka viele. Wi, nga mpe nabengi komo nalobaki nani? Eyenga Boteke, Likonga Ndobo. Likonga Ndobo. Merci beaucoup papa. Faut bakisa na suka, garçon S, taille S. Merci. Oya boye akoti kaka kapela boye, ngulu ngulu ngulu, balie bata boye, risque alekaka na rond-point loputa wana, bakolelisele bamasiete ka yango. Soki oza olia ngulu, faut kotalaka olia ngulu mwindu, nzondo leyenga $100 mpenza komokoka approuve nga. Polo biso na tiele lumbe lumbe, abakisa 400. So akole mikolo oyo hémorroïde, azolamuka te, aka na ndako pongi. Zola de la Cause réelle internationale ya bazombo esinga Barcelone, ye biso Omar afongola miso. Amoninga na nga, totangani, tosisani baclasse. Lelo nga naboti Jenis. Comment se fait-il ye nde aza wana, vi na ye eza kaka boye? Mosantu banda kobela ya toluka Nzambe. Babi place faible azali, il faut mpe fort abimaka. Nga miniti oyo towana baséminaire na église, nga naswala pasteur na biso. Lokola towana baséminaire na église na biso, pasteur na biso mpa bapasteur mo boye te ke o alandelaka bandimi te, ye alandelaka ntina ndako. So bowana baproblème, suivi, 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 ti Nzambe akoagir. Après ye amoni mission na ye ekokisami. Nga na obenga pasteur na biso, pasteur Nzau, nasola na ye lelo nde naoke prière boye, nasola na ye, natalisa ye ka na yo, mpo nga mpe esabimisela nga baprophétie oyo econcerne ka nga. Nayebi mpe ndenge nini nakolukela Nzambe na makambo na nga, mais nakota mpe dossier na yo comme ça, tosambela, tosambela. Il faut mpe aya awa, bomonana na ye, bosolola. Peut-être Nzambe akoki oriente biso, parce que na otiki te ya nango kufa kaka boye. Ya mosusu mpe bafamille yango mpe tobotama, yo oyebi, ya mosusu basepelaka na bango na bonheur na yo te, ya mosusu basepelaka na bango na bonheur ya mwasi na yo te. Koto famille na bango bakoma oluka basala bino baje moko boye, baliaka bino bana. Nga emona okela ya Nicole mawa ebakata na okelaki ma makasi. Ça fait très mal etant que mwasi abotaka bana, bakufaka, bana bakufaka, oyo abima normal maladi. Namitiaka na place ne, souci oyo ayokaka, nga mpe nakoma olata yango. Pourquoi pasteur na biso mpe asala ne basuivi na ndako, aya otala no likambo na biso oyo, omona mpe boye tobandi mabondeli ye Nicole mpe ebakata azwi kimia, yo mpe ozwi kimia. Tala bakarine Manesa, babota baexauce na bango. Karine Manesa aboti mwana ye kitoko. Karine Manesa connaître bapamonga, azoconnaître te. Te, nalobi kasi te, esala mwa esengo. Bakarine Manesa nde baa na babana, banathalie Babela Sublime nde azala na mwana ya jogo, osanti esengo ya mama. Nga soki nalingi esengo wana mpe ya Nicole azwa yango. Nayokaka nde mpasi ntango ebakata avandaka azolela, soki atali mwana na ye kaka moko aperdre bana ebele, mais Nzambe asali grâce, asimba ata moko wana. Mais moko wana mpe Nzambe azwi lisusu, nayeba te apesi biso etumbu to nini. Mwana bandaka kobela bongo, mwasi azalaka so na kimia te. Ozonga, bokuti na chambre kuna epe bakata epa mosantu azolela, obima okuta ebakata na chambre ya mosantu toujours. Alors maintenant moi ça commence aussi à m'affecter. Ya nyonso ngaliema. C'est ça. Bacampis dombongo no nyonso ekoma osile yaya. Si tu trouves que tokokende ata na nzela ya Nzambe, je ne peux pas refuser ça, c'est une bonne chose. Epa Nzambe azonga maboko pamba, tosalela ata verset wana. Je ne refuserai pas, aya tobondela. Si c'est comme ça, moi je vais appeler pasteur. Sola no na ye. Mon pasteur natalisa ye. Moto ya bokono, soki azoluka solution, azalaka na choix te. Nyonso bakoyebisa ye akosala. Biso toza na besoin ya guérison. Soki na nzela ya kisi Mosantu azwi solution te, soki na nzela ya Nzambe akozwa solution, ça va nous réjouir. Ok, nabenga pasteur kasi comme ça apianga rendez-vous. Soki aza d'accord, aye akutani na yo. Soki mpo aboke na bureau, soki mpo oza disponible, aye awa ka ndenge. Je serai dispo ya partout akoba tokutana na kozala. Nalingai nde boye aya. Tu vois, Nangala, ils sont merci beaucoup. Tu vois, je suis fatiguée, Nana, maman, quoi. Merci parce que, eh, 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 wasuka. Okumbinga pena nde nalingaka. Hey! Yesu akumba pinga bon te. Abo fo banga za mkono. Moi, je suis pas ton ami. Ok. Na bolingo mokolo azalaka mobali. Po mwasi azalaka na nsima, mobali azalaka likolo. Nayebisaki yo oza décidé. Oyo eza premier épisode, eboko deuxième épisode. Avant, bon, je t'aime beaucoup. Je t'embrasse de tout mon cœur. Mpo na wana okokufa. Donc nayebi so elo moko na sélectionnaire. Merci. Otikali mpe na petit chéri na nga quoi. Tu vois, tu es mon petit cœur. Non, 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 mon petit cœur. Ouais, moi aussi je t'aime, je t'aime. Nazali me maloba. Parce que ozopesanga bavaleur wana, donc osala motema na ngai ezosenga. Donc par là nabaka merci, mais je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi. Moi aussi. Tika nalala porte na kotema te. Ok. Mama na ngai mwana oyo, kitisa jipe, kitisa, bongisa kote, voilà. Tala na lokengela kuna. Te, moto azoya te. Moto aza te? Te, moto aza te. Moto aza te kuna. Yo zela ngai nabima, nazokende kovanda bongo yo obima. Me oyo kitoko e, yo e omona mabe. Bimaka. Bizu opia biso litako. Zela. Zela nyaka. Papa Zé, abimai banda ntongo. Vale na ye eza mokolo nini? Normalement, il faut voyager déjà. Batie yo na date nini? Ya zozo. Ndenge ni église ya neo. Église eza. Oki disque bana. Papa na okende prière, nazobongisa so moye ezali okende. Ba quartier basali disque. Basali. Mais babwaki yo place ya mabe. Baza bana mabe. Oza na likambo na bango. Papa nga nakendaka église na kipaba. Te, eloko esali nga bien te, nasepeli te. Babwaki Mimi zozoli na ye kota suka mpe nasepeli nango te. Zozoli na telemaki alekaki awa ebanda boni zozoli na koma kobanga. Biso te tofutelaka. Soki oye awa, oyaka na baambiance na yo. Omoni na ndako moto oso obebisa aza te, oyo ozoluka kobebisa na ndako aza pe te. Soki ezalaki yo deuxième moto nafungola miso, nalingaki oboya. Papa, naokende. Ozaka na likambo na ngai. Naoke prière, nasoki. Navandi na nzela leo, yo moko ozomona teke naza essoufflé. Soki oza essoufflé, etali yo bisika na owuti, etali ka yo moko papa. Kasi tika na na ebongo essoufflé na yo bisika yo owuti na libanda, oye na essoufflé, ko essoufflé na yo awa. Namela koka. Ngai nasomela koka. Énergie. Tikala kasi nake prière. Ya mimi, na nde ya mabe te, mibali balingako mpe. Papa, talanga bien. So tolongoli Bible, okaikola nga koteni. Naokakoli kota monoko. O mobali nyonso akozwa na yo mobali ma soki oza monoko mabe, maloba mabe, eza problème. Okesambela mpe sambelila moto escroke yo mbongo poto e loba Nzambe palasi aza beta ye fimbu. Eloko yo ovandaka na papa yango wana, oh. Seke bino boa nde bandoki, boloki nga mpona ke te. Eh, biso toyebani mpona yo oyebi makambo yango ndeni, mpo makambo elekaki awa, seke camarade no Lowi ayaka oyebi so makambo eleka na ndako awa. Eh, te Lowi te. Bona ayebisi yango. Mwana bino kaka ti azotonga okutu, oh, ya mimi kutu alingaka makambo ya poto, abombeli biso, yakanisi nini? Omoni ntango ecréate mbala moko mayele esili ye. Nalobi ebongo Lowi kobombela ngo eloko makasi boye mpo na nini? Ya mimi, poto eza pasi te, poto ezaka isife okutana na moto ya bien abazili yo. Papa, nini na ngai? Oh. Olobi na bima te. Oza na problème na nga? Oh. Yo olobi otika nga wana. Na banzela no kasi omona nga. Luka sio. Nga nasambelaka, nabangaka Nzambe. Omoni makambo oyo osala na papa na biso, eh. Nga bozwa nga te. Po expose badada na badodo nde bazana na bajoseline, nga te. Ah, papa mbala suka, mbala suka kosimba osuna nzoto te. Mimi azokangela papa eh. Te ndoko oyo yo na bane omemoti mimie nge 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 emo nazwi libele ya voisine bino azalaki wana, napesi yo, bamelisi yo libele nge nge nge, yaka nasukuli yo, nasukuli yo, naniki yo bien. Ta lelo kutu ozosalela nga fiere ezalaki mingi, so nakangi yo kota likolo, nazobenda na niko tina se. Je ne comprends pas, Ebakata. Te naokende. Non, naokende. Est-ce que eza problème nini ozokotisa ngai? Eleki makasi. Omoni nde naza wana leki nomona na monoko na yo, na monoko ya Barcelone aloba mpe abi ndenge eza wana na motema malamu te, nasimba bana te, mwana nga nasimba abimaka neka lelo abela, lobi abela, lobi okuna abela. Est-ce maloba ya Barcelone eza ya ngai? Nakoki kotikela ye mpe ta te, natikela ye mpe ta asima nzela azwa mwasi mosusu. Omoni eza wana naozwa na mwana nga, naokee na ye lokola abelaka belaka aza ya nga, mpo famille no nde kutu mutu basala nga bongo. Estce yo so omona famille na nga, ata noko apamba, ata mama leki, ata leki na nga akofinga yo, asafinga yo. Il faut aloba kona aya na ye, il fait bongo, il faut aloba, il faut aloba parce que tala leki no afinganga, leki no nazokende te, nazokende nanu Omar, nakokende, navandaka nalobaka eloko te, eya butu eya moi nalobaka te. Omoni lelo tellement nalobi, nakomi na rage, naokoka lisusu te. Famille no nde motu basala te, obosani famille no motu basala bongo, oyebi te ke famille na yo te naobima. Famille na nga moko te abimisi. Oza na nzela, okobima te. Bakata na yebisi yo, okobima te, okofanda na ndako. Nakobima, nayebisi yo, zwanga tanganga bachaine. Oma yo oyebaka nga bien te, oyebaka oyo ezala na kati ya motema na nga te, oyebaka te. Mais naa mpe na ntina oyebi so te, naa mpe na ntina odécouvrir yango te. Mais ndenge eza wana naokende, mimi ya ozwela nga biloko. Ayaki alobi okokota chambre kozwa doni yo moto asomba mais ezala bongo ya moso mpe bato bayokana na bango te, bakabwanaka nanu ya Omar na ndenge mabe te. Nalembi ye te, akokende pai te, akofanda na yo mpo obima te. Akenda kopema na ndako bongo oya te. Bengana na ndako nanga sikoyo olingo tya su makono ate. Nde tozokende, nazozwa mosantu, tookende na ye. Oke pai te. Naokende. Beta. Ma nazokende, nalembi, nalembi na ngai, nalembi, nalembi. Toseke natelemi, bamoni nga na pantalon na kati ya jiko. Nasi nakanisa biloko, kota na chambre na biso, ozwa biloko. Yo bimango wana bomomona yo nani? Yo nde olati pantalon, nga alati robe te, yango wana ozoloba nataka si place bobima. Bokoti nde bokoti kuna, bokoti bino nyonso kuna, moto akobima mpe kuna aza te. Tota place bobimi, bokangama kuna bino nyonso, mpo moto akobima na porte wana na omona ye siko. Soki oza mpena mwasi ou bien oza mobali olataka pantalon, ngani alataka robe, bima place wana. C'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a? Soki Barcelone aye koloba, nakomi Barcelone. Aloba yango na présence na nga, n'est-ce pas mon absence? Nge etali nga te. Nge etali nga te. Donc ntango leki nazo manke nga respect sikoyo ozoloba nini? Eh, yo osali yo pasi. Obosani oyo nani aloba? Mais moto akobima wa nde aza te. Et puis mosantu akende epai te. Akokenda nga. Tokotala. Wana ozoloba na kati ya chambre te. Oloba na kati ya chambre, fa oloba ngo libanda wa te. Olingi osala. Kasi. Nazali na chambre nazoyoka yo nde ozosolola na telefone. Namoni ozosolola na Mireille Mwanza, Miraculi. Yo ko oyebi ye? Mireille Mwanza. Biso tokola na ye tozwa benge Miraculi. Mireille Mwanza. Ah. Ah, wana mutu na ngai. Eh. Eh, mutu na ngai pena tosola ne très bien. Oh. Eh. Kaka Mireille Mwanza, Mireille Mwanza ngabi. Oh. Mireille Mwanza na ngai etonde nini? Te azala ndenge Miraculi te mwasi aza mwasi mobali eh. Azala ah. tellement, azala tellement courageuse eh. Ouais. Vraiment. Ayebi vraiment osola na bato. Oza na ye ndenge nini? Nani? Miraculi. Mireille Mwanza. Ah. Oye ezala na États-Unis. Kasa na États-Unis te. Kena moni boso wana ozobenga Mireille Mwanza. Te aza moto na nga kaka tosola très bien donc ah. Ye asololaka nde na bato tout bien. Azala bien mwana mwasi moko eh, tokola na ye courage moko abanda eh. Courage kala mwana mwasi wana. Bonga toyeba ye na ye kaka na ndenge kaka na ndenge bien na ndo asala bacope moko boye na ndo otinda babiloko eh, babiloko euta États-Unis eh, banda koya awa ye mpe banda otindela biloko na banda otekela bango eh, donc na ndenge bien mpenza asololaka bien moko impossible. Bon, ozala mwasi te? Na ngai bon, en fait nazalaka na mwasi na bon mwasi c'est trop dire, nazalaka na copine na ngai azalaka na Lubumbashi, ye azalaka nde na Lubumbashi bon. Ah, caractère bien, faut kotalaka ye maladi ezali. Oui, azalaka bien, azalaka bien, toumeli na ye mpe nazo raisonne makambo na ye osala awa soki Nzambe asungi esili ntango nazonga naluka moyen na prédote ye. Eh, boa basi baza te. Te na mesana na ye nde. Nzambe aza compliqué. Omona yo ozala na Lubumbashi ndenge wana mwasi no azala na Kisasa. Omona yo ozala na mboka boye mosusu mwasi no azala kote boye. Donc mokili eza ndenge kolobaka te ke o soki nazongi nasala boye kolobaka bongo te. Te tomesana na ye. Basi babebisi ye omonaka nde oza mosusu ye pa osala makambo nde mosusu. Ah bon. Comprendre? Omoni bolingo ezalaka likambo ya conscience. Faut motu ntango bolinga ye na motu faut bozala na conscience et puis confiance. Soki confiance ezali donc nazalaka na confiance na ye, ye mpe azalaka na confiance na nga. Voilà. Donc, bonjour. Bonjour. Yango yo litamba ezovimbaka vimbaka kaka boye. Hein? Je comprends rien. Litamba wana omoni bakoko ya kalo bazalaka kotya tumbaku awa. Nayebisaki ye eza lino nde moto ezoderange ezosala ye boye. Bon, napesaki mbongo combien de fois? Tala, ngai nayebisaki akokende ba hôpital, akokende ba hôpital. Omoni misisa paipai. Misisa nzeta paipai. Ozwi misisa wana otokisi yango. Mai wana so olingi osalela yango ochauffe yango mwa moke ekomi tiède, ozwi otie na monoko orese obwaki. Osombi tumbaku. Omoni tumbaku bakoko batiaka na mino awa. Osombi na brosse ya sika. Ozwi brosse wana ozotia na tumbaku, alors ozobrose nango mino place wana. Yo moko opesa raison. Okokende ba hôpital, ba hôpital lino soki esimbi kolongola moye nde eza boye, moye mpe balongola yango. Akendaka na ye te. Nde eza boye mpe moye balongola yango eza te, mpo aza deya na douleur. Mama, mambongo to opesaki nga mpona hôpital, okosi te. Okendaka. Juste nasalaki Pierre Tombala mwasi na ngai. Mame Waso. Me Waso atikelanga bana ebele alors Pierre Tomba ne faki na salon alors nakanisa ba Yo lowela santé na yo, ozowelela Pierre. Nasalaki Pierre Tombala. Donc nde nazali ya okotika nga te, pesanga mbongo mosusu. Moto ola wela na santé na ye, mais azowela Pierre Tombala ya moto si déjà kufa. En plus naloti papa lelo. Naloti Patrick. Seke kami tobimela biso. Mama. Ah, boni poni so mtavandi. Hein? Poni so mtavandi olingaka ko pourquoi? Nango abengi yo awa. Pourquoi ozaka somoni bato bavandi yo fo ya? Mais si somoni bato bavandi fo yo ya po ani na So otinga siko na okende wapi? Hein? Na okende wapi? J'ai fait presque 20 ans ici, nasalaka kaka awa awa, nasali Kende 20 ans kende yango. kende nazo apesa mbongo kende. Hein? Kende na apesa mbongo faut kende. Pourquoi to bato bavandi baosola il faut okotisa compréhension. Owa mutu mo bondo kolandelaka landelaka ngai. Eh. Merci maman. Nazozela, naza na cuisine. On dirait des mois contrôle. Yanga yango nde nini mama? Eh? Nasoza esenga nazalaka zalaka. Otie nanga bakokokoko na lokola elongo nini? Olandaka no ye te. Yo moto ozozosele maloba. Te. Nga sikoyo nalinga komona te moto asouffrir. Napesi ye mbongo mbala combien? Papa pa apesi ye mbongo mbala combien? On dirait azolia na ye ayebi so Pierre Tombala wapi. Eh, moto ola awela sante na ye azowela Pierre eh, Papa olobi nini kasi? Makambo eza ebele, ya mosu ndenge oye awa, ya mosu oyo wana mpe mwasi awa. Mpo nini makanisi kaka na Lubumbashi? Pourquoi bino bato ya Lubumbashi bokanganaka bino na bino? Eh papa, basi bazali awa te, oyo mobali kitoko. Mpo nini kofrene vie boye? Te, eza kofrene vie te, omoni eh, adage moko eloba mbwa azalaka na makolo mine me alandaka nzela moko. Omoni vie ya oke kote oyo oke kote oyo oke kote oyo en tout cas ezalaka vraiment bien te du fait que na mesana na ye tozalaka na ye donc toumeli mpe na ye donc mposa na ngai ezalaka mpenza na honore ye. Bino bato bokangama bokangama na basi moko boyebaka makambo te. Oh. Oui, faut que yo touche awa omoni eloko mosusu. Otouche awa omoni eloko mosusu. Oh, otouche awa omoni eloko mosusu. Omoni soki ozalaka na système moko mosusu ya yebi na eloko te. Olobaki bien. Eh, peut-être ya zo mono danger mais là oya pa na nga bona eh, excusez. Eh oya pa mutu mosusu boya moni ofute. Ah, la séparation. Ngai na poto wana naza neti na Canada. Naza na mama Yvette Miss Toto Tumba oyo ya papa Pati Kenga. Okiti neti oye na Maroc, Papi Leroy formule ya suka na ba HP Redo. Papi Leroy carte illimitée. Formule ya Mais c'est mon frère, on parle bien, on était avec lui à Pérou. En fait, j'avais 2 ans de formation là-bas. Bonjour, jeune homme. Ministre. Showman. Showman, le ministre. Attends, je vais vous montrer. José. José Ndombe, Premier ministre. Papi le Roi. Papi le Roi. Ce sont mes amis. Junior Bosuku. Junior Bosuku, prêtre. Bah, lorsque je serai là-bas, je vais leur parler. Ah, je vais leur parler. En fait, papa, le problème c'est quoi? Je sens mal pour cette séparation. Pourquoi? Ouais, papa. Tomesani déjà. Ah ok, c'est ça que je veux dire, tokomesana. Omoni ndenge tomesana, papa ngala mesani na bino. Et puis rentrer comme ça en Europe subitement, bon, c'est un déjà programme établi, mais je sens quand même mal pour bolingo wana déjà tomesana avec mes je suis seul. Je suis seul, je vous dis. Mais papa. Ou la femme seule. Ah, non, je suis homme seul. Homme seul. Ben, c'était une Française. Vous dites à moi, ben, c'était une Française. Oui, j'ai fait d'espagnol parce que, en fait, avec celle que j'étais avec, en fait, elle était française, espagnole, hey. portugaise. Yeah, Donc, oui. Parce qu'ici, vous avez des. Comme Moulouba, là, Moukongo, Rosa, maman, ça, Moukongo, papa, ça, Moulouba. Mais en Europe, c'est pas comme ça. Hein. Tu peux être italiano, française, portugaise, espagnole, 4 nationalités par rapport avec des arrières. Ça, on a italien, non, langage écoute. Par rapport, il y a arrière-grand-père. Arrière-grand-mère. Oui. Eti. Buongiorno. Ah, non, non. Eti. Bonjour. Ah, bonjour. Pai. Buongiorno. Ouais, pai. Você fala português? Ya, mukadi, mukadi. Meu sou angolano. Oh, Angolano eu sou angolano de veia. Meu sou angolano de Makela do Zombo. Makela do Zombo, Madimba. Uya. Pa Madimba. Afandi ba nini wana nyonso. Petit na ngai. Ozonga poto. Melongi na yo. Elongwanga te na moto. Bato bakokanaka. Oui, Tomesana. Ben papa, ce qui est vrai, je rentre en Europe, mais je voulais pas vous laisser comme ça. Na ndenge déjà Tomesana avec les filles surtout. Papa, parce qu'on a Somba, je vais dire non pour la parcelle. Ah, oh, À part Moko ya liboso ya lobako ya kosomba lopango. Oui, déjà, ça a été déjà fait. Asombi. Asomba qui déjà? Eh, Nzambe. Grâce à ta discrétion. Kasi oba Mais kotikela na ba téléphone. Na pe que ba string ozo pas ni avec par, excusez-moi papa, vous êtes là, excusez. Non, ba Yo pena téléphone. nani ya Jos elonga wana. Parce que m'avait demandé, tu vois. Papa, ba téléphone. Mama Kiazi mususu botiaka Jos ata yo moko. Eh? Boye même ata mobali yango na butu surtout ya moni boye. A piqué crise. Non, c'est pas. Pourquoi c'est pas veste eza kozwaka ba? Eza kozwa mususu na ba maquillage. Ah, sorry. Eh, moto atali yo kaka ncho fantôme chale. Non. Azomba Elle mona est belle. eleki. Elle est belle. Vous voyez Ngaba? Wa mwana ozofinga. Ngaba oyo. Ngaba Oyo ya rond point. Rond point Ngaba. Ya komi na Ngaba. Ah, je connais ça dada. Rond point Ngaba, ozomata neti livulu. Soki ozomata livulu, eza Kote na uto terrain. bukana. Ouais. Libulu. Libulu. Après Liboulou, il y a de terrain, il y a de terrain, bato bazo somba wana. Oh, pas wana. Oui, j'avais choisi. Na nzela université wana. Mais palace oyo ozoloba wana lifulu eza ngaba te. Oh, yo yebi yozala nini? Yozala nini? Maluba na ye moko nde yango naza koluba te. Bon, de toutes les façons, j'ai acheté, j'ai acheté. Nasombi espace moko mais na sali cadeau pour na papa. Ah? Eza Eh, terrain moni kindoki na yo. Moni kindoki. Ozolinga ozosala nyonso nela te. Terrain ya monene hectare. Lowi sepele lelo mpo fungwama miso. Pour papa, oui, eza pour na papa. Pour les petits, tu as ton téléphone. Mikanda lipango eza wapi? Mikanda ezali na nakosala ndenge nini? Moi je rentre en Europe et puis le temps bato ya bureau du quartier awa na bato ya commune na bino babenga. Ozwa numéro na nga ya kuna. Oui, ya France. Eza numéro ya poto. Oui, numéro ya France, oui. Azalaka kuna te masoko. 0, 06, hein. Bon, mettez 0, 0, 0, 33, comme ça se passe là-bas. Et puis mettez 6, 9, 9, 2. Oluka numéro na. Non, 4. Oui, 4. Ok. 4, oui. Vous avez noté? Ouais, Ouais, c'est bien, déjà, comme vous avez noté. c'est bien. Eza Eza ndenge nini? Kuna eza ndenge nini? Ekoki te. Oh, oh, Eza na deux Papa, bandela, bandela na yeba. Papa Eh, yo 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 ye aloba kaka comme ça kotala place ezangi. Deux numéros. Papa aloba. Olobi? Eza na deux numéros. J'avais dit 0033, non? Oui, Eh, oui. Après, j'ai dit 6. Eh, Après, j'ai dit 9, Oui. 8. Otala na téléphone te. Hein? Kolanda banimero oyo nga nazoluba Ah, te. pourquoi tu vas faire comme ça? Eza ke nazokonte banimero ozopesa po esala lokola 13. Ça manque combien de, combien de, combien de chiffres? Sama 4 wana eza 9. Ça manque combien de chiffres? Papa bandela bandela. Bon, Quatre bon. numéros, Pour la ça dernière vous fois, va. 0033, 4 6, oui 5 9, 6 2. 7 Biso huit, biso deux. Pardon, j'avais dit 8. 8, c'est après 2. Papa, de toutes les façons, mettez, mettez 2. Eza lokola 5 numéro. Mettez 2. 8. Te, obandi 2 9 24. Ben, 24, oui. C'est bon. Moi, je peux partir déjà. Ezangi moko. 1. Mon chéri, tu vas me manquer. Ouais, toi aussi. Vous allez me manquer, hein, les filles. Non, je peux pas partir comme ça, je Bon dois faire voyage. quelque chose. Oui, bon voyage Ah. pour vous. Hein. Maman, soki tika bapesa papa. Tika Vous savez, bapesa dans la papa. vie, Maman, ozwa pesa papa. Ah, moto na sololelo bokoma kotona ya mobali ya poto, c'est moi. Papa bino ayeba makambo. S'il vous plaît, papa. Sola. Les catholiques disent, hein, Ah. bolingo eleki mbongo. Bolingo nde Bolingo eleki nyonso. Bolingo eleki nyonso. Nakei, nakei, mais sika nakei, Boyeba te. na nsima na nga Ah, peut-être oyo- même makambo ya banyongo Soki je vais ezala résoudre, na- hein. Ah. Je donne ça, juste ça, 10 comme dollars. symbole, Ah. comme symbole de séparation, Alobi symbole. symbole de Bonsoir. séparation. Mais on verra le reste. Téléphone, toi. Hein? Ok, eh. Venez, je vais voir. Oui, je pars déjà. Ok, c'est bon papa. Napesa memelo Olobi nani na ngaba kote nini? Ngaba, du côté, vous voyez, Pongabi, comment on fait ça? Pongabi, oui, avec toi. Et non, je confusion. Livoulou, Ngaba. Ovoise na Makemba. Non, ben, nazo memela bana. Bana, faut ça, mon Bana, ami. bana, poto balenga maki. Bana, Oh, c'est bon. Faut qu'il faut qu'il y ait lembo moko ya bio, comme on dit, un peu naturel, hein. Eh, bino botikala bango kolela na Ba balabala. okende pe ya suka na te ya suka moki. Ah, ok, c'est bon. Bakende bango nyonso te. Eh, eh. Yo, Dodo, zonga bo. Lokola bakiti. Yo komi komisa mokolo boni. Yaya wa mobali eh. Eh, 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 tala nakosa yo te eh. Afaya mpe na bango tu ayebi bango tu eh. Wayuma. Nini ndonga wana? Pecho oyo, pecho Oza te oyo. omoni eh. Ngai nayebi bato ya poto ebele. Bos Carlos Osvaldo ya mama Dieno Kamba bonga yo. Awuti poto, ava zonga atikeli biso 300 dollars. Moto ya poto ye asombi lupangu wapi? Na ngaba kota livulu. Pecho oyo elongi ne. Ah, tika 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 yo. Ah, petit Yo, ah, ndonga wana eza jalousie. Eza Bato jalousie. bakokanaka. Eza jalousie. Yuma azwi 10 dollars. Alobi te apesi Ayowa. alobi bolingo eleki mbongo. Ezali yo. Angalela ti. Omotendanga angalela. 10 dollars, 10 dollars. Alobi apesi nga mbongo te. Tokende nano na bambongo nyonso abanda kule. Bon, ya ye pale eza nini? Par ezake. Mwana no nini azali awa? Escroquer nasepeli te. Yo omona mobali boni azwi bana no nyonso, asoki aye promettre 300, opesa yo 30 dollars. Soki apromettre yo 100, apesa yo 10 dollars. Eza motema mabe. Gloire à Dieu, en tout cas merci mingi. Euh, tant tosambela namoni basigne moko ya malamu te na kati ya ndako. Nayebi ke euh, losambo eza na makoki ya kopesa nyonso lokola solution toluka. Euh, sur ce na osenga na bino bopesa temps na prière et Nzambe aomema délivrance na libota oyo. Naza vraiment convaincu ke Eh, nzela oyo tozolanda ti na suka changement mpe délivrance ekota na kati ya famille. Amen. Parce que omoni ces derniers temps mabe ekomi tellement mingi e bato mingi lorsque baproblème ezoya bazoyeba te bakimela wapi, mais secret na biso ezali kokima na sa makolo basala Nzambe, parce que motu oyo akendaka epa Nzambe azalaka fermi, mais oyo akangama na basala Nzambe alongaka. Eza liloba Nzambe. En tout cas napamboli bino, mais nalingaki vraiment mama Fala azala, malheureusement euh, aza te. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mama abimaki ntango nayebisaki ye abi azali ja na rendez-vous, fallaki kokutana na mama atraitaka mwana po azwa bakisi mosusu abanda bakiri, fai mama ngo achange bakisi yango abimaki ntongo makasi ake kozwa, mais je sais que ba heure déjà aza de retour. Ah, c'est bien, en tout cas na osenga tosala programme ensemble, tobondela Nzambe, parce que jamais eloko moko ekorepetaka na vie. Tosala prière ensemble et na prière wana nayebi ke Nzambe aosala, parce que omoni lelo bana Nzambe baobosana lorsque makambo ezo se répéter na kati ya famille, ya basigne ke non, yani eloko moko evandaki na kati. Nga na ye, parce que Bible bi plante oyo Nzambe aloni te ekozala déraciné, pe lorsque baodéracine yango baotika yango ndenge wana te, babwaka yango na moto. Nzambe aza le feu dévorant, akodévore ténèbre nyonso avanda na kati ya famille oyo, géant nyonso avanda na kati ya libota oyo azala dévoilé, et c'est alors que gloire ezongi epa na ye. Nzambe apambola bino. Vraiment, pasteur, je suis très content. Ma nayoki esengo komona yo boye, parce que quand ma petite sœur me parlait de toi, j'ai hésité tout petit peu, mais lokola ezalaki souci na ye, je ne pouvais qu'accepter. Po naboya koloba ono ye nde tata mwasi ya mwana, et puis voilà. Mais nayoki yo, j'ai compris que tu as quelque chose de Dieu. Pasteur, soki Nzambe oyo osambelaka apesi biso solution moko positive mpona mwana oyo yo nayebi te eloni na kopesa yo. Donc nyonso kosenga nga na kopesa yo elongi te. Nalingi nalamusa conscience na yo koloba ke ntango olobi wana souci mwana yoka bien, mais problème eza na oka mwana te, problème ezali oyo ezoleka na kati ya foyer na yo. C'est-à-dire Nzambe faut restaurer couple na yo na mwasi na yo, y compris na santé ya mwana na yo. Sur ce ndenge olobi eloko nakosenga, en tout cas délivrance ezala na prix te, parce que soki délivrance ekomi na prix, bato ya mbongo bakokweya. Alors Nzambe akosimba motema na yo oyo yo opesa na considération, opesa na Nzambe, ozala gloire à Dieu. Nga naye kosala business te, naye nde kosala mission Nzambe atindaki ngai. Ce n'est pas dit qu'il veut ça business. En fait, nalingaka juste natalisa yo. Bon, on peut dire ça serait juste une action de grâce. Eza sorte ya action de grâce. Wana prix, wana dire merci yo à Dieu. Ah. Donc c'est un peu ça. Nzambe asimba motema. Yo, bana, eza oyo pasteur na biso. Ana eloko ya ba pasteur mosusu te. Barcelone. Ye mpenza asala mosala na ye na En tout cas, bosolo. a déranger nga makasi. Alobi papa, Souci ya mwana na ye. naza na kimia te, il faut tokoma. Effectivement. Aza vraiment violent et il dit le royaume des cieux est parti au violent. Nga kutu na osengo nde merci pasteur mpo na ndima ekutu te. Oyebi ke ba pasteur mosusu mpo asalela bato suivi na ndako, il faut bopesa ba mbongo. Ba pasteur ebele bazala su na ba tante. Problème eza bana Nzambe ali kotanga Bible te. Tokoyeba bango na misala na bango. Première eloko ya liboso bango basimba balingi mbongo mingi. So omoni mosala Nzambe akangama na mbongo, likambo nyonso pesa mbongo pe attaché na bien matériel, aza na ba signe ya ba pasteur à temps de la fin. Alors bozala vraiment éveillé peuple de Dieu, hein? Bato mingi oyo bayaka na ba influence na ba demande ebele ebele, bosala attention na bango. Pasteur, bo ba sere na oyo église te. Ah, oyebi ke? Copine na ngai nasilisa nga amemaka na église mobe pasteur mpo na kokota okoma mondimi faut somba fiche. Ça, pardon, ça sont des aventuriers. Oh, il faut somba fiche 20 $. Oh, nalobi yango naya na pédiatrie oyo to nini yango nasombaka bafiche. Oui, consultation. On est consultation pas gynécologue to ndeni. Loba na copine na yo nasilisa nga pasteur nzaka na posa na yo. Nasilisa nga pa longwa. Karine, mama. E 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 e. Karine semeki na nga aza sexy eh. Nini? Semeki na nga aza sexy. Bosali. Karine, ana poil. O moto ya libere rouge. O moto elo ekota lokola mwana mwasi. Aza na biloko ekotaka. Bobenga yango nini? Bobenga yango nini? Oyo ekotaka ba fossette. Omoni yango ndenge? Ata yo moko Karine. Aye kolala na salon ya torse nu. Eh, ye mpe ezalaka. Mama mitandi mpe obe boye. Ah? Ndenge na mele libele te. Ah, eh, alinga asutuka nzambe na so vérité. So bilai mpenza eyaki. Ndenge na mele mpe alibele. Anga remarqué te. Eh, kasi nga alingaka boyebi te mabele mosusu omeli yango mpe yo osangana mpe na baminoko misusu. Yo soki omeli ye libele ebima mabe, komele libele te. Nasani. Tika. Excuse nga azala na poussière moko boye natiela yango mobali so nangi alala natieli yo olala eboma ye te esa eloko te elali se kaka pongi. Aolala pongi te ke alali pongi ya makasi te mpo aosala aoyeba mpenza ke nasali mpo aosala mpena kitoko mpo esala neti ebungisi motu makanisi ebungisi nde makanisi siko ere makanisi ezonga retard boade ya likolo ya mbeto deya afiakoli yo kitoko ntango asisi ofiakolo ere siko conscience ne ezonga aolinga asala ko atomboka ntango alinga asala silika oyebisi baviole ngai ye baviole ngai toganga oyo so ye kokanga te zanga mona oloba zanga moko to garder secret na mpona biso mbalali botikali mosombali boko mosala solo oui so yo okendeli ye nanga fala ozala kaka Karine tala mwana mobali oyo ebemba Sam akebala nga obenga na Karine na ndenge nini ba stratégie ozopesa nga moto apesa nga yango azali mama combien de mois na voyage 5 mois 5 mois yango olobaki Karine olobaki okosamba olobaki donc aye kozwa sikoyo nani nani azwi sikoyo cousin na ye kotika awa mpo cousin na ye atamporisaka ngai fo azalake na mwasi eza e mosusu nazobenga ye nazobenga sama oyo yambanga na telefone merci pour comme place nga naza mpo nayebisaki osama voyage na mwasi mobali ako voyage sa 6 mois te oh mobali so olingi voyage ata neti fiston salisa ya voyage na mwasi ne bake France mpo ani mpo amoniki ako voyage ye mo te mobali abimaka na mwasi na ye jamai akobima atika mwasi na ye ye mobali ya ndeni aoke 6 mois atiki yo innocence te eh, nayebi so mambaso mpo kotala semeki no natandi lèvre wana ezala rouge eh, eh, mama na nga nzambe mutu kaka eh, nayebi so ye suka te papa boni mpe boye oh, oh, demo contrôle te nzambe na ngai mpona olinga bato mona bato bavandi te ko papa mpona olingi komona bato naye esombala combien eh. Non oyebi so ndenge nini mpenza ata yo moko eloko nini opangusa bapangusaka na ntongo nini oye kopangusa kuna batikaki yo antenne boni boye ko azotala ngai dada yo oza leki olandi nga na nsima dodo na joseline baye na nsima na yo mama bota biso 4 tozalaka 5 moko akufa manaja oyo nga aza lokola ya na biso ya mobali nzambe oyo apesaki biso ye ye mpe moto azwaki dada naosola na oza deja responsable mobali deja azosenga facture ya libala elakisi ke aza na posa bobala eyenga Dada nga eloko moko pasi kasongo ayebisa nga bi yebisa dada aza mwasi kitoko libala moke ezalaka te libala monene ezalaka te mobali akoki ozala salite yondo kofasone ye yo kozwaka mbongo eza poche na ye osombeli ye jean osombeli ye short osombeli ye casquette osombeli ye basket ofasone mobali na yo na gout na yo mpo nini balobaka femme sage bâtit sa maison e engloba makambo ebele yami oyebaka bato bayeba te ta omo mobali so okuti ye kaka ata okoya eyenga tika ye bongo mobali babongisa ta mibali babenga mibali ya malamu baza omoni nga lelo malgre ba démarche na nga poto esimbi te malgre makambo na nga te omoni eyenga komona eyenga bongo aza mobali oyo apesaka basi mpasi te apesaka ndenge mpasi te aza nde mobulu te dada ozala boye te zela no tokende papa atielaka okaye na lipeka osala makambo neti bosala na nde baescroka bino. Na nde bose retrouve bisika bino mo bose retrouve na yo na papa Maswaku na papa Lowi, bino nyonso tu bozwa bokota na buzoba bana poto, bokota basakali na bino, batiki bino boza awa na mobali moko pauvre malheureux aye na mbongo na ye. Dada, omoni nga nde naza boye, nde nazwi mobali na nga obala nga Matie Makoma Kibwila, nazwi ye ka lolenge oyo aza nga memi, nde naosala ye marque déposé na nga, na osala ye na bafaçon nga nalinga mobali azala. Soki jean jean eza problème te. Dada, devoir ya mobali, devoir, excuse, devoir ya mwasi. Akoma kitoko makasi, bafille ya Kinshasa bamonaka ye. Si akomaka wana. Komona nga o dada nakomi monene o naolinga suasa. Tika ye, azalaka bonda, azalaka fulu bongo yolela. Kasi aya opesa mbongo na ya libala, olinga te ndeni. Dada, oza mwana moke te, mama na age oso olobi obota, obota mwana ya mokolo mpe obengo ma dada, mpo bana biso bakoma babenga biso kaka bayaya. Bonjour. Bonjour, papa Eyenga. Ouais, ça va. Boza bien? Ya biso. Nyonso eza bien? Bien, bien. Makambo ezoleka bien? Bien, papa. Yo pe bien. Outi nango wapi? Tia kuna ya okweya. Kotyelanga na ndako. Olobi? Tyelanga na ndako. Tielo na ndako, nga na yaya dada. Dada. Oh, na tielo ndako ya mimi yo ndima makambo soki aketielo. Eza bakoli ayeli yo te, mama. Il faut namona bakoli yango. Dada mosalaka tano. Alakisa a biloko. Boboma tendresse bwendeni. Kocha, kocha. Dada, eloko ezanga bino basi yango, mobali moto aye ayeli okoli osise na mais apanza koli yango ana mona. Apanza yango kaka na bongo mama boye ezalaka tendre ko otendre songo bobwaka yango wapi? Liboke nyonso balia yango na miso ya bato te. Oyo eza bavalise. Mais valise mais ereprésente lokola liboke. Ça va, bakocha ya yaya, yo oza yaya, osupporta ngai bacaprice ebele eleka awa, mais yo eloko nasepela epa na yo, namona parti pris, ozalaka toujours au milieu. Yango mpe tofandi nayebisi nde par rapport ya makambo ya dot, ndenge osengaki papa asala nini. So papa azokoka kosala te, nga nasala na ngango. Yaya, mpasi esali nga makasi nde omona nga boye. Likambo lizwaka kaka motu, kaka motu. Yango wana même Bible. Lizwaka nzete te. Lelo nakomi kotanga mikolo na misapi. Tala nga na mobali na mongala na mobali nabotama mobali na okufa mobali. Olela nini? Problème eza te. Alpha Mbui na Londres ayebisi nga abi courage. Mama Kila de Mputu, bilamba ebele, abi na nga courage. Nga nazwa ndako, omoni nga nazwa ndako, omona mpena ndako mpenza boye, nakomi mpe stabilité evandi mpenza na kati ya ndako, nakomi mama kotya bavalise eza foti na nga te. Chantier 10 ans nsima eyaka mzu 10 sac mzu ekoti na molili. Chantier babundisa nde patron wana makasi. Koma bakaro eke obunga, bakaro oyo biso totiaka, nazoloba nyonso wana yaya, bakaro ebungi kuna. O non, yo ogarde chantier bien te, pas des histoires et puis pas. Ah, mais mosala ebele onga nasali awa, vraiment nakokende wapi? Mais ezaka na ta moke. Papa. Opermettre nga mpona. Oza mwana mobali. Soki ezalaki oza mwana mobali, kolela te. Nayoka nde soni, bato baloloba ofandi pa bokilo na yo. Ofandi déjà, ofandi ya mimi, tika ye. Nga momu nayaka na ye awa, aza mobali na nga, tika nga mona s'en charge na ye. Oya na biloko mpo ofanda banda na yeba, ozalaka na pantalon oyo, ozalaka na polo oyo, ozala na eloko te, mais oya na bavalise ya bilamba, eza na eloko te. Discrétion nini yango? Tala, sima biloko, bima, bima, abima papa, abima. Mobali apesaka, tala, mobali barespectaka ye. Papa, oyebi motu ya makote oyaka. Asa nini? Aya bilamba, bilamba nini yo oya nango? A aya ofanda, aya ofanda awa, omoni apesa bato, omoni yango tel awa, boni boye papa. Sia yo mobali okosorganize te, baninga na yo, baninga na yo bokola na bango, bango wana lelo bapatrik bana bambongo babokola, yo kaka boye bavalise sete, bima. Tolie bambongo Eyenga, tomeli na mbongo Eyenga, toza na problème ofuta ndako te mpo na Eyenga. Eza momentalement, aza mwana mobali, aovanda na nes oyo. Aseka Eyenga afandi awa, akomi mobali na yo, nayebi okende valise, pesa valise, alingi te. Papa, omona makambo ya mimi osala, omona makambo ya mimi osala yana sens, akofanda te. Ofanda Eyenga. Papa, eza mpona ntango moke, ntango moke, bopermettre nga papa. Eza mpona. Balia mbongo na papa, aokende aofanda wa aneti efandaka vide, aofanda. Ta moke. Ntango moke. Olala no libanda mpona ntango. Te, olala te papa, papa mwana. Lokola mwana soso, tata te, mama te, nga moko. So botinga papa na okufa. Papa, papa. C'est pas vrai. Te, ekozala solo te. Kokiso ya nolinga liziba ngolu ya Yesu. Olokoti ngai na se, ata lisolo ya malonga te. Baoyo nyonso bayeba pase na ngai, obongoli lisolo ya bomoi. Olokoti ngai na se. Eh, mama e, motu pasi e. Eh, motu. Na se retrouva nini? Hein? Eh, nini osala wa? Hein? Eh! Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Olingisa mboka e. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information assurée eza nde awa ye. Mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des barques. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Monatiro ya tosabone.